Mesdames et Messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs. Au Basolanda Bisson à oh, bah, Bissona, Congo Live Télévision, décor implanté Simalanga et si Elobi déjà qui est au Zolanda, Congo Live Télévision, de partout vous nous suivez, nous vous disons merci et de votre fidélité et bienvenue à suivre ce nouveau numéro de ce 6 février 2024. Semaine le mardi Mardi Koya Congo Live Télévision, bah, jour Ezo toujours souhaité à Wabino Boya. Koyoka ba analyse na biso ya boya koyoka ba information na biso ya boya koyoka, bo fanda to panzela bino masango ya biloko na biso les dames et messieurs bienvenue à suivre nos détails nos analyses d'aujourd'hui onako kabela bino masolo ebele otoko beta ba masolo likolo ba sigé ebele o ezole kanakati ya mboka la république tout là je suis en direct de la ville de Goma au Nord-Kivu à l'est de la République démocratique du Congo. Benganga, Youssou Kibingila, David, David, journaliste Ya Congo, live télévision, Oyo oh ou oh, Ozolanda. Oh, Mesdames et messieurs, pour Lelo, Lélo, Tousan a basé et belé, Oyo oh toko beta, Tousan a basé et belé, Oyo oh toko lobela, Tousan a basé et belé, Oyo oh toko aporte Youlelo. A ce qui concerne la sécurité à l'est de la République, à ce qui concerne... masolo oyo ezoleka na kati ya mboka na biso nini ezoleka na kati ya mboka na biso nini ezoleka na este ya repiblike boyokaki bainformatio oyo etambolaki bamoko bazokonfirmekenoshae eza suontrole ya m23 bamosusu bakonfirmekesa eza sukontrole ya frdc bamosusu bakonfirmekesah ba, ba eza sukontrole ya uh, wazalendo v versio eza nini na kati ya likambo wana bmoko ba bazolobakeno m23 eocupe territre ya routhuru ecesereellem baocpe territire ya routsuru obie baocipe un partie ya teritwire ya rotsuru ce bien, bien ilfaut clarifier bien le message il faut bien doner le détal ces di français ndeko na ngai eza français teeza franais eza lingala te eza français to ata balobaki yango na lingala il faut vraiment clarifier les shose bato ba bazoloba keno m23 etondi et na kati ya teritware ya mass Est-ce que c'est vrai? Où est-ce qu'ils sont situés? Dans quel coin et dans quel coin Bazali? Bato Bazolo Bakelou invente aussi Kabi et Kabi Moka, Bafandi Nakati Moka, Baskaba oui. est en haut déjà, Baskaba Masisi, Baskaba mweso. C'est quoi la vérité sur ces choses-là? C'est quoi la vérité autour de la situation au C'est quoi au juste Biloko Dengue et Zo continue? lobi ndenge boyokaki yave de bombardeme dasle mwiso das la cité de mwiso das le territoire de masisi ya certaines source kiconfirme certaines surce naobi source surce ekozala ata oyo ya monguna ndenge basali ndenge bazosala eza kedo bazoloba bango mpe bazoloba bango mpe bazoutilize bazo, bazo arme nmérique dae schampio danehos baza bachampio na makambo ya koutilize baarme nimérique wana càdie so asd ke na biloko oyo tozoyoka de bombardement oyo ili a mwiso ki onfesa bato ebele bazoloba nana ba internet keno le m23 onf sibir nperte ya vsmn na frdc lelo bakodécouvrir vérité ya masolo surtout ce qui se passe dans le territwire de marsisi aujourd'hui je vais vous donner le détail poippourn oku ecri ojourdi parce nayebi na kopesa na bino poinpa point ou3a position na bango eza nini force na bango ezalaki nini faiblese na bango ere oyo eza nini parcque vousavez lorsque onest da, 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 dans une situation de guerre on ne sait pas qi crore qi et pas croir motu na motu azoya na, version, na e. version ya message na ye chacun vien avec versio ya message na ye koza moto akokosa yo epi akomieno eprs kiosuplace epui totivete fue sirsa ofingi gouvernema ofingi mokonzi ya mboka ofingi frdc ofingi wazalendo ofingi vr mêe mboka ece okofinga mboka epuis lobi ooke osala bademande na yo s tingirileongo tiastinirileongo tial et aleeke eti antré dingurier tompeys etivida tompey ozofinga frdc yango nde ezobatela mboka me ozofinga yango même les gens kiso a lexterieure du pays lega oyo bafandi na badiaspora na ba washington na angola na zambie na namibi na brésil na afrique du sud bazosunga baoyo bazal na kati ya mboka lesga kiso diaspora so entré de se soucie de se pays mai yo moto ofandi na kati ozofinga yo motu ofandi na kati ozotia bacommantare escque ces bon eloko wana na kotángela bino badétail surdétail tozobanda na oyo bombardema frdc esalaki lobi na kati ya cite ya mwiso koma cete qesqui et arrivé c'e qi la v versio autor de ce ae parceue nayebisaki bino naza aleste ya républiqe mpo na kopesa bino basango ya vrei mwa j arrive au terrei nakomaka na terrei je palpe la vérité eso nakomaki na, na terrei te toza na bato oyo baza sir batindelaka biso barealité oyo ezoleka na kati ya so, terre bomoni me ba eloko bon, wana de ei s enpiere bmba tokobeta lisolo wanana suka alobi eiezvou nesivez pas usseaile réseaux sociaux pacu ya certaine personne corompue ya de personne oyo munguna si aza utilize bango na marke ya kosala badesinformatio ya bainformation kopesa bainformatio ya lokuta boni lekaki na mwsoore Batoubakou Faki, Balani O boyoka Oboyoka Kino Batoubakou Faki, Balani Bakou Faki. ils ont salani n'a katia congrès. Les gens qui confirment que FRDC a échoué, suivez ça. Suivez ce que je veux dire ici. Suivez ce que je vais lire ici. Comme ça, on peut confirmer est-ce qu'ils ont échoué ou ils ont réussi. Qu est-ce que Bazobé, tato, bazobé, tate. Qu'est-ce qui donnait au M23 la force de résister jusqu'à présent Et on a déjà découvert ça. Les, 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 les FRDC va bah, si bah, découvrir Elo Koyango. nini nde bando opesa bango force baneutralise yango frdc ebeti yango cestàdire daprès certains analyse oyo bazolobaki m23 likambo na yngo etiki kaka mikolo ya kotanga voya mpe le contexte oyo bato bazo utilize et m23 etikali kaka mikolo ya kotanga totánga eloko oyo après avoir foule momentaneme le sol de sashe en groupeme moufuni eshanga lamai dilend wana ezalaki na matine ya nini matine alendi me avakue tobeta lisolo oyo ya sasa to ya na informatio oyo ya aviatio boni aviatio esalaki onva revenir sirsash po voudire kiokiperelema sasha meboyokanano sango oyo ya mwiso ikeski ye arive e ya mwiso yer nini ekomaki na mwiso yer L'aviation militaire de FRDC a fait une grande perte dans les rangs des rebelles du M23 ce lundi 5 février 2024. C'était à 2h16 de Kanyangohe, groupement de Bukombo. L'aviation a frappé la position du M23 sur la colline de Kanyangohe, où euh, où les rebelles étaient dans un profond sommeil de manière inattendue. Certains vont rester dans ce sommeil et les et seront les, et les, et les à jamais. Des blessés sont évacués et certains vont faire machine arrière jusqu'à saut dans la position de Bouchanga. doncetàdire ezalaki eh, na 2h6 i bazalaki basi basible bango babombarde bango bango bamoniki babombarde bango eh, bamoko bakufeli na kolala na pongi oyo babandi olala bakufeli kaka kuna baleki oy bakimaki wana yoka swt makambo booyi ezalaki basali repli bakimi na base na bango mosusu na mwiso kaka na positio na, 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 na bango ya bushanga s91 voye même tozopesa bino na précision detaille ya re na mokolo na place oyo babetelaki m23 9h 1 re de mwiso hier alors alors que les rebelles se reinissaient dans une réunion pour relancer les hostilités et les rescapés de kanyangoe qui arrivait déjà dans cette position l'aviation de frdc sukoyi sus 25 va encore frapé donc bakimaki bakimi eh, nakayango kuna bafandi place wana bazosala renio mpo bamonaboni bango mpe bakorelance bakende kobeta aviatio ya frdc sukoi sus25 oyo bato bafuta bato bafingaka ba, esalaki dega kuna esalaki raje kuna ebeti bango lisusu na bareskape oyo bakimaki bamoko bakufeli kuna na bato oyo balingaki bakima bango to bakufeli kuna kasekion éshappe à se pmiere frappe àmwiso voulait fuir laviatio a, a nouveu frappé balingaki bakima babeti bamoo bazaaki aamidéplace si dejà ele part il volait fuir bakima bazwaki lisusu euh, euh, bombardema ya frdc Il y a un peu de M23 a perdu ses hommes vraiment cette hier là à Mouesso. Si tu me contredis, tu as eu un peu de temps. Tu as eu un peu de temps. Tu as eu un peu Pourquoi Parce qu'ils ont sibi frappé la forces armées de la République démocratique du Congo. L'unique armée au monde est en Si tu me contredis, tu as mais je réitère bien sur les propos, l'unique armée. Armée Oyaza parmi, armée tout changer à ta contexte. Armée Oyaza parmi, armée tout ça. parce que si on ne soutient pas les FARDC, tout soutenir nan les sous. Nos sources dans la, zone, euh, dans la zone rapportent que plus de 128 personnes ont perdu la vie et 18 blessés graves qui sont présentement déjà admis. l'hôpitale de la place cestàdire na bombardema oyo e frdc esalaki da la cité ya mwiso lobi pls de 128 pson dikoté de m23 on perdi la vie je dis bien 128 personn 128 personne e plus ya 18 blessé 18 blessé wana baza ja na hopitale ya place place bazo controle wana bazoswanye bango 15h24 heure de Mueso. Lobby toujours Ouana. C'était à 15h24 minutes. Des camions fousso conduits par militaires M23 RDF sont stationnés au niveau des bifurcations, hein? niveau de bifurcation. Bifurcation pardon, de Boussoumba. Boungosi en destination de Mwensou pour récupérer les corps du M23 RDF et UPDF. bwisa pour entereme cestàdire après frappe wana 1524 oyo ouais, ekomi dejà lobi wana fuso eye de fus na bango eye ebandio zwa bango ekoti bango na kati mpo bakende koentere bango bato wana bakufaki depuis 9 heue toujours lobi des rebell seso enfermé dans les maisons de civil et d'autres on jete ler teni pour se camoufle en civile créigna de nouveau bombardement je repete bien ekute bien sesi bino bato bozolobaki frdc ezosala eloko te bino bato bozosalake no bazobeta frdc eloko ya makasi eza te bino bato oyo olie ya kosoutenir mboka olie ya kosoutenir frdc bozowelela na baposte bozobetana antre bino bozoke critique critiquer le frdc boyoca licambo oyo très bien depuis 9 heure 6 minut ya lobi na muiso des rebellsse sont enfermés dans de maisous de civil ou dans le maisou de civil et d'autres ont jeté l'air tenu pour ce camoufleux en civil craignat de nouveau bombardement

baap ezobetama 128 personne baza ebele 128 personne e un nombre suffisant ce un arsenal de personne vraiment consistant eza bato oyo oh, eh, soki boperdre bango baza ebele baza vraiment ebele voye donc la situation oyo elekaki na kati ya site ya mwiso lobi wana seseki se déroule dans la cité de mwiso Guerre à l'est euh, du pays, plutôt, euh, guerre à l'est de la RDC. Le Conseil supérieur de la défense a appelé la population à l'apaisement face aux rumeurs diverses en rapport avec l'agression de la RDC. À l'issue de la réunion tenue lundi soir à Kinshasa, tout est mis en œuvre pour que la ville de Goma ne tombe pas. L'armée met également tout en œuvre pour équiper toutes les localités occupées par les forces rwandaises. Une déclaration de Jean-Pierre Bemba ministre de la Défense, Yende Alouba Kélokouan Aloubi, Aloubi Naekeno, que les gens se méfient. Je l'ai encore parlé au départ. Méfiez-vous de, de ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Parce qu'il faut retenir aussi une chose, les réseaux sociaux peuvent être utilisés pour salir même quelqu'un. Vous voyez tout ce qui se passe sur les réseaux sociaux. Quelqu'un n'a jamais commis une chose. Quelqu'un n'a jamais fait une chose. mais ya des chose oyo babwaki na likolo ya motuna ye mpe esimbi alors ya même de gens kiso engage par le camp de l enemi pour faire fausses de pour faire fausses publication yango pe mokonzi ya mboka na matière ya défense aza mokonzi jean pierre bemba ministre de la défense abengi population komefie bainformation ya lokuta lokuta wana kolanda yango te epie alobi Tout est mis en œuvre, donc tout est mis, euh, tout est mis en œuvre pour que la ville de Goma ne tombe pas. Tout est mis en œuvre pour que la ville de Goma ne tombe pas. C'est une confirmation de Jean-Pierre Bemba, ministre de la Défense, Oyalobinae, vaut Vomier Liwa, mais Goma ne va pas tomber. Je, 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 je ne m'attache pas à ce qu'il dit parce que je ne suis pas son porte-parole, mais je peux vous le confirmer ici, les dames et messieurs, très chers téléspectateurs, bel et bien que aebr aila ville de goma netombera jamais. Ne jamais dans le camp de l enemi jamai de jamai de jamais ekokweaka mongu na place azolanda ngai toyebi bakomerance biso mais bakozwaka goma jamais après avoir foule momentanement le sol euh, de aamasolo ya shasa Bateau baso yoka yoka masulo boni eza. Comment ça se déroule Où se trouve le M23 Après avoir foulé momentanément les sols de Chassa en groupement Mufuni Shanga dans la matinée de ce lundi, les Ouazalendo se sont vus déployés en partie par les rebelles, délogés en partie par les rebelles du M23 et l'air allié des UPDF et RGF, AFC également à, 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 inclus dedans. Puis, S'en est suivi une journée entière de combat. Toutes les tentatives des rebelles du M23 de déloger les FRDC et les Wazalendo à l'hôpital de Kiroche et les collines qui euh, les surplombent ont été sans succès. Malgré les bombardements des FRDC, les rebelles du M23 passent nuit, alors ont passé nuit cette hier-là, dans une partie de Chacha, centre et dans, la, dans les collines surplombant ce village. Ils sont également à Kihindo. Qui tuva, euh, et Bouhunga ne dépassa pas la rivière de Mweya. Ce soir, l'armée congolaise et le viennent de chasser les rebelles du M23 RDF, UPDF, y compris l'AFC de Corné-Nanga, dans la colline de troako en face du pont Renga et Nyamubingwa. Les postes avancés des rebelles et au pied de la colline de Ndumba, une colline qui, une eh, fois neutralisée, vulnérable, celle de Kiluku, qui surplombe Chacha et les autres, nous a confié une source de la place. La colline de Kabase, à l'ouest de Renga, est partagée entre les rebelles du M23 et les jeunes résistants à Zalendo, y compris les FARDC. C'est-à-dire, dans l'isolo et c'est qu'il faut connaître qu'une partie est occupée par les jeunes résistants. Une grande partie, pas une partie. Une grande partie est occupée par les jeunes résistants. Et les FARDC, et une petite partie, aux Ézanes, à côté à Bangomba, ne occupée par les M23. Mais y a des places balala qui ont délogé Bango, Béta Bango. pasaj si l'armée congolaise va encore fai monte à se sukoi pourque badesinstabilizee batu wana na bangomba wanabatwana bazokufa mai bazoyoka te lesdames et messieurs voilà donc information oyo ezalaki ànotre possession voilà donc les détails voilà donc ba analyse na biso ya lelo ence qui concerne la situation sécuritaire dalemasisi bitumba aleste de la république isdire Nous voyons tous les Congolais Baza, motivés derrière ça, notamment Maître Gims, Fali Pupa, uh, Dajou, Totomoni, tout, tout, tout Cédric Bakambu, uh, uh, Chancel Mbemba, Baza et Bélé Baza motivés. Voir moi-même, moi uh, nous sommes motivés vraiment pour soutenir le FRDC en fait qui bálonga bitumba yo ozotikala kofanda kofinga ko, ko, ko mboka oyo okosukela wapi voedn wana sens ya humanisme wana sens ya kozala patriote nossomme de patriote avec tout se star qisoutien lefrdc dn eza tour na yo mpe ya kosoutenir frdc pe manière ya kosoutenir ya bango eza koyebisa bango ka kourage kosoutenir lewasalende oyo bazokufa na front bazobetana mpo bákufa ba mpo na ekolo bándima te monguna alonga uh, bitumba yango voilà donc place tozokende epuis je suis entran de rappeler que demai lobi congo na côte d'ivoire ba ékipe nationau na bango ekokutana ba ekipe nationale ya d pays ya congo na côte d'ivoire ekokutana mpona dmifinale tous, de, eh, tous derrière no leopard tous derriere bampinga ba, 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 na biso oyo bakokufa mpo na ekolo tous derriere bandeko na bisoleopar eza koganye nunavopas daute shoix que ganer ce match nunavpa dau shoi que remporter la victoire nunvpas daur choi que remporter cane oyo na kati ya mboka toganye match tobeta mpe na bitumba toganye cestàdire jeanappel tous kosoutenir le leopard janappel tous koya mpo na leopard janappel tous kosoutenir leopard oyo eza ekipe na biso Toutzana ilika etuko beta, tous to te peto ko gagner. Merci les dames et messieurs. Donc, c'est la fin. Ah, on dit toujours la emission Nabisouya Lelo. Voilà donc my détails. Nabisouya Lelo. Voilà donc message messages. n'a lelo. C'est-à-dire, suite à Bitumba, si possible, nous allons nous rendre sur Terre, pour tous à informations boni et Zali. Et puis à la prochaine pour un nouveau numéro, peut-être demain, peut-être après-midi, nous allons vous dire comment est-ce que les choses... volue jesuis yusufu kibingila david journaliste ya congo live télévisio jesuis joanable aplus d43 code a mboka 993467193 je repète 993-46-7193 oza na lisungi oza na mwa eids olingi osala ata na hertelman etalá kaka sunga mboka okoyeba boni okosala oza na basugestion yo bayelooko songolo Merci les dames et messieurs et à la prochaine pour un nouveau numéro.